Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bote pe matonda kolanda bansango nzela magazine proche du Kinoa, Kin Live. Manaka ya tata mokonzi ekolo na o etali bobundisi bobola pe bokeseni kati na bayi Congo RDC efungwami Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye moko nde ayebi na kopesa nzela na misala yango. État de droit na mboka RDC ezali possible kasi yango pona kokoma na état de droit na ekolo Congo démocratique banso bazali kosala na mambi matali sembo basengeli batosa mibeko bokolanda moko ya ba avocat ya kala na magazine Kin Live ya lelo sima ko contrôler ville ya Kinshasa ekolo Congo démocratique Afrika pe mokili to akali boso na bino pona kotalisa maso tokutana kirango ignorance à la terre moko na moko aye ba bokobe masolo. Let's go back to Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, magazine proche de Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Kinshasa, mbote na bino, ba papa, maman, bana kinia propre mbote, pe matondo, akolanda, bansango nanzela, Kin Live, édition lelo, ekofungwa ma, nabilili ou. Manaka ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na oetali bobundisi bobola pe kolongola bokeseni kati na bayi mboka pona kovandisa solo pe social ebe na kofungwa ma mercredi 16 octobre 2019 na ye moko mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo uta site touristique ya Mavale ya Mongafula magazine Kin Live tozala kiwana. Kokitisa kimobola pe kolongola bokeseni ekomi bitumba ya mokonzi ekolo Congo Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Pona yango ayebi kotalisa na poasa mercredi 16 octobre programme ya bobundisi kokoso oyo ezali kotungisa bayi ekolo Congo na kokoma na ye na esika ya milulu ya lancement ya programme oyo. Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi atalisi motuya ya bokotisi na misala programme oyo na bainstitution nyonso ya mboka esengeli koyeba ete lancement ya programme ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi ya bobundisi kimobola ya mercredi 16 octobre eselemi mokolo moko na celebration ya journée mondiale ya boboyi kimobola kokoso oyo pe ezali kotungisa makasi bana ekolo Congo esengeli kosimba ete milulu oyo eselemi liboso ya bokonzi ya ndenge na ndenge ya mboka ndakisa directeur ya kabinet ya mokonzi ya mboka pe badiplomate tulubi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Totika la kaka na bansango tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atiaki libanga ya mbopo na kopesa zela na misala ya botongi centre culturel artistique ya Afrique centrale wapi Institut National des Arts pe salle mythique ya 2000 places pe ba terrain ya ndenge na ndenge ekozala 100 millions de dollars américains ezali motango ya misolo oyo kotonga banda ku inene wana pe entreprise ezali na mokumba ezali na 30 mois pona kosilisa yango. Bilili bozali komona ezali lolenge centre culturel artistique ya Afrique centrale oyo kotonga masima ya place du cinquantenaire na ngumba mokonzi Kinshasa ekozala pona kopesa nzela na bobandi misala ya botongi mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo akitaki mardi 15 octobre bisika ekotongama liboso ya bakonzi ya politiki ya mapinga bakor diplomatique banganga mayele pe batu ya ndenge na ndenge milulu ebandaki na badiscours ndakisa ya gouverneur ya ville ya Kinshasa ya mojalisi ya mbula matadi ya Chine partenaire na botongi oyo pe ya vice ministre ya coopération internationale banso batalisaki motuya ya centre kitoko oyo ya Congo démocratique ya mbo ya kotonda mokonzi ya mboka pona détermination pe makanisi kitoko. Sima ya badiscours mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi atiaki libanga ya yambo pona kopesa nzela ya botongi bandako minene wapi Institut National des Arts to ina na mokuse salle ya 20 000 places pe ba terrain ya masano ya ndenge na ndenge ekozala 100 millions de dollars américains ezali motango ya misolo ekosunga pona misala oyo pe ekouta na boyokani kati na ekolo Congo démocratique pe Chine. Beijing Group Construction nde entreprise ezali na mokumba ya kotonga
na 30 mois centre culturel artistique ya Afrique centrale oyo ekofulu kisa culture ya Afrique pe ekolo Congo démocratique na kochaka libanga ya yambu pona botongi centre oyo mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo atalisi motuya o azali kopesa na culture ya mboka Congo démocratique pe ya Afrika tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Si ma cause en sango ya confirmation, Kolobaka ete mpepo, oye monana kina et tout cas ya sankuru, ezali solo, oyo et salaki suite ya mokonzi ya mboka, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, elongo na molonga inaye, maman Denise Nyakeru. Baiba ki ko visiter mabota ya bawei o bazwa ki likama na nzela ya mpepo yango. Tembezali lisusu te biteni ya mpepo monana ki na etuka ya Sankuru ezali nde Antonov 72 ya suite présidentielle elimwa ki na ba radar uta le 10 octobre moleki na pasi na motema ya kubungisa bato na ye ya misala mokonzi ya mboka elongo na molonga na ye Denise Nyakiru Tshisekedi bakendaki kolendisa mabota oyebungisi bandeko bamataki na mpepo wana pamba te kino mo ya lelo bazwi lisusu ntango na bango te na limete cortège ya tata mokonzi ekolo ekotaki na 4e rue kino na ndako ya Patrick Mukadi chargé ya logistique na bolingo ya mosala. Patrick alingaki ayeba ete manso oyezali na mokumba na ye ekomaki liboso ya bandeko na pasi na motema mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abimisaki maloba ya bolendisi kolongwa limete cortège ya mokonzi ekolo na molonga na ye ekitaki na quartier Jigida kotala mwasi pe bana ya maréchal Dipanga Diavioka chauffeur na ye oyo pe azali collaborateur pene ya mokondi lokola mpepo oyo emonani ekosunga misala ya bolukiluki etambola lombango mpona koyeba na mozindo kasi mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali kolandela yango na bokebi nyonso tolobi tiboko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin. Bazuzi ya ekolo Congo démocratique mobimba baebi na kozongela mosala mardi 15 octobre 2019 na bozongi mokambi ya cour ya cassation procureur général de la République Flori Kabange Numbia tasaki ete bizali ya mabe ndakisa ya kanyaka na mosala ya sembo ezali kosimbate na tina ete mboka etambola malamu. Sima ya mikolo ebele ya vacances judiciaires, bazuzi ya RDC bayebi na kozongela misala na bango mardi 15 octobre 2019. Milulu ya bozongi na bango esalamaki na cour de cassation au liboso ya mbula matadi ekolo Congo démocratique Sylvestre Ilunga Ilukamba oyo atalisaki elongi ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Wana ekozwa maloba, procureur général près à cour de cassation Flori Kabange Numbi a télémeli kanyaka pe bantivaler katina mboka. Pona ye, maponami o elongo bani ezali témoignage munene ya démocratie katina mboka o etosaka mibeko. Na ngambo na ye, Jérôme Kitoko, premier président ya cour de cassation, na maloba na ye abeti sete na libunga to infraction o ebabengaka na français faux et usage de faux en écriture. Réprimer pour rétablir l'ordre public. La Cour de cassation a cette mission, à son niveau, et étant aussi cette haute juridiction qui chapeaute les juridictions de l'ordre judiciaire, il va de soi que nous puissions éveiller la conscience de juge pour dire que la matière est subtile. Il y a des nuances qui ne sont pas à la portée des communs des mortels. Vous êtes le seul as en la matière et nous avons profité de cette communication pour les réarmer scientifiquement. Pour Naye, rentrée judiciaire au Essengele Sunga, justice ya RDC, Yakobunda, pour Naboko Kisami, ya état de droit. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinoa. Kin Live, la vie à Kin.
Bato baso bazali ko sala na sembo ekolo Congo démocratique basengeli kocha alima po ete état de droit mokozi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali ko bete la sete ekokisama makanisi ezali ya maître Mathieu Tshalou avocat ya kala ya ekolo Congo démocratique na barou ya Kinshasa Gombe. Ezali possible ekolo RDC ebika état de droit kasi yango esengeli moto na moto atambola na semi beko pe atosa o esengeli eko sala ba juge ba magistrat ba greffier pe ba avocat ban so balanda nzela mo beko mboka eko tambola malamu elobi maître Mathieu Tshalou avocat na barou ya Kinshasa Gombe. Po mboka na biso e vivre état de droit, il faut que moto na moto na place azali a sala oyo l'état asengie même na côté ya justice sala musala na yo ndenge sengeli suivant la loi jour oyo mboko oyo mutu nyonso akosala oyo loi esengi justice eza justice vérité ezali koto ya pesi mutongo vérité na ye le pays va bien marcher, il n'y aura pas de problème. Mais les lots, qu'est-ce qui se passe? Au komiwana, au kofuta, non seulement au bazo benga consignation, ba greffier ba kosenga yo, parce que na komi, na registre, affaire na yo tout ça, ah maître, au sambi, au yoka, alors que au pesa ki, ata juge mon côté numéro na yo, bango ba komi kosala recherche, pour baye ba avocat tout ça. Ce qui ba bengi yo boye, ça signifie que batwana balingi ke yo oluka mbongo opesa bango ozala na raison, ozala na raison te etumbu na moto akobuka mibeko ezala moko ya lolenge ya kozongisa appareil judiciaire ekolo Congo démocratique na alima pamba te mingi balingi nzela mokuse okomona avocat a prêté serment lelo lokola si amona ngai vie na ngai azana mutuka azana ndako ya bien tout etc omuni azo sala makambu na raccourci, c'est-à-dire que akokende tsuzu na makambu ndenge ezalite sanction ezali ba radiation avocat osali makambu ezali ya nzelate par exemple o lembongo ya client na yo alors que il fallait ofuta mutu mususu client apesi mbongo yo il faut ba radier yo tout est à revoir, il faut seulement des sanctions ce qui bazo sanctionner ba comment on va cambouer que ça à tous les niveaux bah magistrat il faut balander la bango bien mbula mata de kolo abengami pe ya kokotisa na bitelo ya ces notions ya méritocratie wana biseli ya kanyaka pe misusu ya mabe ekobunga na mitu aba ni kolo Congo démocratique elobi maître Mathieu Tshalou tolobi tibokoyoka Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Patronne ya ONG Initiative Plus, Marie-Olive Lembe Kabila, moi si ya président Joseph Kabila, asalaki don ya biloko ya ndenge na ndenge ndakisa batol, ba matla, bilamba, pe enveloppe ya malonga, na ba victime ya likama oeselemaki na Kivu magazine Kin Live. Ville ya Bukavu ezalaki ya koninga na mardi 15 octobre 2019 na ambiance ya ONG Initiative Plus ya Mama Olive Lembe, molongani ya mokonzi ya mboka ya kala Joseph Kabila Kabange. Ata komo ezalaki makasi, kasi Mama Olive Lembe akokisaki mokano na ye ya kosunga basinistre ya komini ya Kabutu, Ibanda pe Panza. Na se ya mou ya makasi onde, molunga ni ya sénateur à vie Joseph Kabila Kabange, akitaki na stade ya Concorde, wapi pay apesaki ba matela, bilamba, bisaleli ya botongi ya ndaku, pe enveloppe ya malonga ya musolo. Milulu yango, ebandaki na mabondeli, pe landisami na maloba ya président ya ONG Initiative Plus Marie-Olive Lembe, oya talisaki, tina ya lisungi na ye na bandeko oyo bazwaki likama mbaleleki. Nazani mimi kama Mama Olive, presidente wa ONG Initiative Plus, nimekuja ili ni wape kwanza pole kumagumu yote yewe mulipata.
Bande ko bazwa ki lisungi ya maman Olive Lembe batondi e botondi. Tout pour nous si je peux le dire. Moi la chose qui me rassure beaucoup, c'est cette parole d'amour qu'elle vient de nous donner. Maintenant nous sommes bénéficiaires, regardez. Quel honneur. Ce n'est pas n'importe qui. Chez nous à Bouchi, ça c'est une pièce de poigne très honorée. Vraiment, elle a montré comment une femme ne peut pas être oubliée. Déterminée à couper sa moko na moko ou à mémé la kie, maman Olive Lembe a vanda ki na terre à Concorde kino moto ya souka a zwa ki li kabonaye. Tolobi, ti boko yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois, Kin Live, la vie à Kin.